Zela pardon, ya pas zela ye. Ah. Mama ngai alingaka tonga te. Te boye ah. Mboki osi mboleka boye kuna simbi kuna bokanga ye. Nga ngai alingaka tonga te. Makani mboya tema liboso na. Mambo tema liboso ya ngai namona nde te. Amona te. Tema ngai namona te. Amona te. Bomba elongi te. Eh. Yafa wapi yafa yafa. Yo okotela te. Okindoki te. Eh, yaka na beto ya nsima. Tia na nsima beto ya nsima. Oyo akoka te na nsima. Tia kozo na éclairage. Éclairage. Soki akoti kamba moko. Kanga likofi. Kanga likofi esi. Yo kanga minu. Tala kanga minu. Tiens. Kanga misu, kanga misu. Kanga misu. Kanga misu. Eza pasi. Ah, esa pasi. Eliana kuta ozo. Nyama nyewe foto foto foto. Eliana kuta ozo. Oni so micro bo musu ba ko junior. Ngo ezili pasi te. Te. Mama ngai alingaka tonga te. Ah, espoir ka te Osa meli makasi sikoyo osuka ndeni. Nti façon de tchabo nga mwana la tchabo nga Eh, kanga te misu te. Kanga misu ba musu ba ko. Yo kanga minu. Botika, bosiko botika nga mwa maboko. Boni boye ko. Ah, bon, bon, bon. Tu vas être musuni pa yo apa. Na musuni nde nini? Eh. Eh. Junior, nani sita kabende Bon, simbe ah. cheka, Sita cheka, simbe. mambo cheka obanga te cheka. Sita Cheka simbe. na kanga misu, na kanga misu. Alors maboko se microbe dans la bangusi. ah. Zero zo bangisa mayimba. Te. Mambo cheka loboko. Ah, eh. Oya tubisa nga. Lokwa mwa moke bo. Kanga likofi. Kanga miso. Eh. Kanga miso. Ah, tubi te te sika ngo. Ah. Eh, Junior. Na bouge te mama. Yango. Ekoti. Eh. Na chika. Chika. Naza chaka kosila. Fonga liboko. Fonga liboko. Fonga liboko. Fongola po ekota. Liboko oyo. Eh. Nafungola. Ya etikali bon. Kotika. Ya fa esili na cheka bo. Eh, kolo fonga misu te. Nafunga misu te. Eh, tramadol, eh, oyo eza kwa drogue. Babeta ngo malembe. Ah. Bateka ngo sani. Eh, te Junior. Koninga te sa ninga ba bimisa ba tubi lisusu. Ah, bayi bayi. Eh. Alokuta nde eza bona kati eloko nini esala. Nokwaleli tonga. Mboma pa tete tete bita pa filmu yoki yango. Na tola TikTok bato ba nosala yango nini. Na mama ba yekota art. Na te pene ya fana TikTok. Eh, kopona buzoba te. Nga kokotia nonga to pardon. Yo si oyo moto alela tonga. Eh, pardon kotia nonga. Kobimisa nde oyokama. Eh, ngombe eza pasi eh. Kolongola yango te. Bato ya TikTok yo banzela ba vie. Ah, olinga bonini yango Junior. Nde tozakisa.